Nasepeli kosalela yo mobikisi na esengo na mipesi mobimba nanga kamata motema nanga ipona yo batela kakai na mabe na molu na yo. Oh, nasepeli kosalela yo mobikisi na esengo na mipesi mobimba nanga kamata motema nanga ipona yo batela kakai na mabe na molu na yo. Oh, Yesu nalingi kozala pe tobona yo. Parole comme makati na poko le pesa bomo e pesa vito bonde na kombo na Kristo Yesu. Papa na besi merci pour notre temps favorable. Olo pesi l'histoire ko ba ko pusani ko sa na grâce na yo. Papa ni si ko lo be pa na yo mokonzi. Papa tika to lo be la vie éternelle des armées. Yesu ngai tena ni peut tena lo be la pepe na yo na poko lelo. Mon tika tena disparaître yo lo mi moni sakati na bomo na ngai. Yesu tika tes paroles oh Yesu et transformer biso et paix sa vie et paix sa bomo na kombo na Yesu de tolobi. Amen. Amen. Tomete kisabe maboko. Amen. Kisabe maboko toto pusana liboso. Yo muto di chance akokoma kati na o esika avant. Na seke to kuta liboso po ete bandeko baya na retard basala des autres te bayeba kovanda na bisiko eza ya nsima topusani liboso tozosala yango na ordre nyonso makeyele te. Topusani liboso nazosela bino. Merci pour la moto sinayo. Bible na biso ete moto seleki peka. Bata français balobi na biso ete l'obéissance vaut mieux que des sacrifices. Balobi okoki koya na ba offrande na yo. Oye liboso na nzambe oyo kobonzela nzambe. Oye na ba offrande na yo kasi soki ozo obéissante te. Liboso na nzambe baki ba offrande na yo wana ezali liboso na nzambe. Okoki koya na offrande na oyo kopesa liboso na nzambe. Mais nzambe alobi ete tosa papa pe mama na yo ozotosa ete ozoya na ba offrande na yo liboso na nzambe baki eza pamba. Alléluia. Soto se retrouver kati na oyo esika eza réunion ba maman. Nalingi nasala rappel eloko moko. Papa na biso alobi ete nous sommes des filles de Marie. Filles de Marie baza bana basi oyo bazandakisa lolenge moko na Marie. Bible elobi ete bayebaki kozwa grâce liboso na Nzambe. Marie azwaki grâce bana basi oyo bazalaki na botosi. Toyokaka papa alobi slogan na biso eza fille de Marie, fille de grâce. Wana ya bala liboso
Soki tolobi ya mbala mibale, fille de Marie, tozongisi fille de bonheur. L'air tokoloba pour la 3e fois, fille de Marie, nde tobeteli nzambe maboko makasi. Mais nazomona lokola tozobosana. Alléluia. Amen. Tozobandela. Fille de Marie. Fille de Marie. Fille de Marie. Servante du Seigneur. Alléluia. Sans plus tarder, tozoleka na matin na biso ya pokwa lelo. Eza lolenge na lobaka ete na koleka pamba te sans napesa nzambe wana merci oyo akorde biso tokuta na pokwa lelo kati na oyo esika toyebi ke mbula ebetaki ndenge nalongwaki awa nakomi na ndako le na okota mbula ebandi ti mbula na ere esili yo oyebi bandeko mosusu baseretrouve na kati na oyo esika te toyebi barezo na bango te bango nde bato bayebi kasi yo oyo nzambe aparmetre tokoma kati na oyo esika tika ete nzambe apokolo na pokwa lelo nakoleka te kozanga kopesa nzambe wana merci oyo akorde nga lisusu mpe mane ya ofele oyo apesi nga bonne santé mpo nzambe pakoki kopesa o pema ya ofele kasi soki oza makasi te okoyeba akotelema te mpo tambola nzambe wana asalinga faveur ya kopesa nga bonne santé yango wana apesi ye merci parce que permettre ete tokutana lisusu na pokwa lelo na pamboli ye mpo etaza nzambe reconnaissance na ngai ya mibale nakoki kotelema jamais na char oyo soki le pasteur responsable église oyo akonfie nga char oyo te nakoki koleka te bato ya français balobi ete la char e char bakonfiaka yango epa n'importe qui te soki moto akonfie yo char atikeli yo po ete obimisa ya moke oyo nzambe atie kati na yo ifo ozala reconnaissance nanga epa na ye napesi ye merci mon père spirituel l'évangéliste Josué Lokamba. Alléluia. Tobeteli nzambe maboko makasi. Naza na posa ya moto arapele biso mardi oyo tozalaki ya suka awa tolobelaki nini mpe topartageaki nini. Mama moko oyo asimbaki maloba oyo tolobaki kasi na oyo esika mardi oyo tozalaki anaza na posa ya rappel ya makambo oyo tolobaki kati na oyo esika. Alléluia. Nazozela mama moko oyo azalaki mardi awa jeune sœur moko oyo azalaki oyo akangaki maloba oyo tolobaki mardi ya suka oyo tozalaki kasi na oyo esika arapele biso. Kangaki aza te so tokanda ya Daniel 6 tokitaki ti tokomaki na ba 22 tomonaki ete Daniel bato base complotaki contre bango balobaki ete baluka lolenge nini bakoki koakize Daniel na Meshak na Abednego balukaki moyen ya koyeba koboma bango parceke bato batalaki lolenge nini po ete susi na bango ezalaki ete Daniel ayebaka kokufa kasi balukaki Daniel lolenge nyonso oyo bakokaki koluka ye po ete bayebaka koboma ye bazwaki nzela akoleka te. Bible elobaki na biso ete Daniel azalaki sembo liboso na Nzambe bamonaki te lolenge nini motif nini oyo bakokaki kobomele te. Alors bato wana baserenisaki bayebaki kozwa mokano ete Daniel mpo tozwa ye il faut toyeba kodekrete loi oyo ke bato babondelaka lisusu Nzambe te bayeba kobondela le roi Assuris enfin ke ntango bakobondela ye ya solo Daniel akoyeba akozwama. Or Bible elobi ete lia badekretaki loi wana Daniel mpe atikaki kobondela te abandaki kobondela ntongo azobondela midi azobondela pokwa. Alléluia. Ezalaki yango to yango te kasi bino korapelenga te mpo nga mpe nakosalaki nazali nakosala rappel na bino mpo nazonga yango wana balobelaki mpe tolobelaki mardi na biso ya suka tozalaki kati na oyo esika
bazwaki nzela ya koleka te po ete baboma Daniel. Bible elobaki na biso ete mabulu oyo bango batimolaki po ete Daniel akufa na likolo ya bakosi, kasi Daniel akufaki te. Ntango roi alamukaki eboma te, akie na mpasi nyonso kati na motema, abeleki Daniel. Roi azalaki surpris koyoka Daniel kondima. Ke roi vie éternellement, mosali na yo aza na bomoi, banyo basali leloko te. Alléluia. Bato wana nde baremplaçaki na bisika oyo babongisaki mpo na Daniel, ezongelaki bango moko. Tolobaki ete mabulu oyo nyonso, baprojet nyonso au monde ya ténèbre oyo bato bakoluka basala mpo na yo, ezongela bango. Alléluia. Lelo toye na page na biso ya sika, toye na likambo na biso ya sika. Thème na biso elobi ete fais-moi justice contre les partis adverses. Na lingala balobi ete salelanga bosembo na eteni ya ngambo. Alléluia. Thème na biso totira ngo na Luc 18, tobani na verset 1 kino na verset 8. Totelemi na kombo na Yesu Masia. Na Luc 18 verset 1 kino na 8e verset, elobi ete Jésus adressant une parabole pour montrer qu'il faut prier, il faut toujours prier et de ne point se relâcher. Il dit, il y avait dans une ville un juge qui craignait point Dieu et il n'avait l'égard pour personne. Il y avait aussi une femme dans cette ville, une veuve qui venait lui dire, fais-moi justice contre les partis adverses. Pendant longtemps, il refusa, mais ensuite il dit en lui-même, quoi, qui suis-je pour ne crains point Dieu et que je n'ai égard pour personne. Néanmoins, parce que cette veuve m'importune, je lui ferai justice, afin qu'il ne vienne pas sans cesse me casser la tête. Seigneur ajoutant, entendez ce que les juges iniques et Dieu ne fera-t-il pas justice à cause de ses élus? Ne crie à lui jour et nuit, et tardera-t-il à lui faire à leur égard? Je vous l'ai dit, il leur fera promptement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, il trouvera-t-il la foi sur terre? Alléluia. Tomoni na kombo na Yesu. Tomoni batu baolobela biso juge oyo. Bible elobi ete na kati na mboka oyo ezalaki na juge oyo, ezalaki na lisese oyo balobaki na bato ete babondela mpe basukisa te mpo na kobondela. Bible etalisi biso parabole oyo elobi ete ezalaki ya solo na juge oyo, na mboka oyo ezalaki na juge oyo moko oyo abandaki kobanga Nzambe te. Bible elobi ete juge oyo tellement abandaki kobanga Nzambe te, azalaki mpe na ekarte te mpo na mutu. Azalaki kobanga Nzambe te, so mutu abangi Nzambe te seke aza mpe na ntina mutu te, atikali mpe kobanga mutu te na se na moi oyo. Bible elobi ete ezalaki mpe na mwasi moko oyo azalaki veuve, mwasi na kufela mobali. Bible elobi na biso likambo oyo mwasi azalaki nango te apropo ya kokende epai ya juge oyo. Bible elobi ete ntango nyonso mwasi abandaki kokende epai ya juge, kokende kosenga ete asala ye justice contre les partis adverses. Na bandi ya so mwasi akufeli mobali, soki akomoluka bato basala justice seke injustice eyaki place moko boye. Adefois na babie oyo mobali natikaki, adefois le mosusu na bozwi oyo azalaki nango, parce que Bible détermine te bozwi wana ezalaki ya mobali na ye to ezalaki ya bandeko na ye. Bible etikali kodétermine yango te. Alléluia. Elobi kaka ete ezalaki na mwasi oyo abandaki kokesenga justice butu na moi epai ya juge oyo. Juge oyo abandaki kufi kotala ata mwasi wana te.
Tango moi ça nazoluka kosala justice azoluka kokende kosenga justice et pas juge oyo Bibelo bete juge oyo atikalaki même pas kotala mwasi oyo juge oyo tango nyonso azolela ayebisi mwasi oyo azolela ayebisi juge ayebisi alui papa asalelanga justice na parti oyo kote ya banguna na ngai Bibelo bete ata mokolo moko te atikalaki kosala justice kasi ezalaki na mokolo moko juge wana avandaki alobi ete ngai nabangaka moto te nabangaka mpe nzambe te lolenge nini oyo ya vi oyo ngai nazomene na ye moko amonaki ke vi oyo azomene ezalaki malamu te parceke azobanga nzambe te eza grave mpona moto oyo aobanga nzambe te mpe na se na moi oyo abandaki kobanga moto te tellement mwasi azo importune ngai ntango nyonso azoya envers ngai koluka ete nasala justice juge wana atelemaki alobi ete lelo nakosala justice ya mwasi oyo alleluya eza mpe lolenge moko na yo moto ye kati na oyo esika na poko ya lelo adefo eza mpe na likambo oyo olelaka nzambe ete nzambe atelema nzambe asala justice me nzambe wana azotelema te po asala justice quelque part mpe tosinterrogeaka la omoni ke likambo oyo ozosengela nzambe asalela yo ezozwa temps ezosala te yo moko na bomoto okoma kotuna eske nzambe wana azoyoka to azoyokanga te alleluya mokolo mosusu juge avandi alobi ete wi ifayebaka kosala justice mpona mwasi oyo nde bibelobi ete bongo nzambe oyo aza likolo combien de fois koyeba kotelema te mpona kosala justice mpe kokata likambo na biso na pokwa lelo nalingi natalisa yo ete quel que soit ta problème quel que soit la durée de ta problème nzambe wana azali alali te nzambe wana avoyage te bibelobi na biso ete akendaka mobembo te alalaka te avoyageaka te asomnelaka te donc za ya nzambe eza wana mpona kotala likambo na yo yebaka ke solo nzambe apesi solution na likambo na yo te lobi akopesa yo solution parce que exemple oyo bapesi biso balobi mwasi oyo kokende mpa ya moto ya mokili ewumelaki lelo soki akei juge anatali ata te abaluki azongi na ndako na ye lobi lisusu etani tellement mwasi oyo azalaki na choix te azalaki na esika mosusu akokende te po etaluka justice ifala azonga kaka epa juge wana alleluya ifala azonga kaka epa juge ifala akende en fait juge wana yeba kokata likambo na ye mwasi wana alembaki te aperseveraki toujours persévérance na ye nayebaki kobota mbuma epa ya juge wana mpe akata likambo na ye na banda ntango juge akokata likambo ya mwasi wana mwasi wana aza lisusu na ntango te ya kotelema ya kokende lisusu epa ya juge aza lisusu na ntango te ya kotelema lisusu akokeluka juge aza lisusu na likambo aluka ya juge te parce que juge asi akati likambo na ye boni na biso bato boni na biso bato tosenga justice epa nzambe mpe nzambe wana kotarde or silence ya nzambe tomonaka silence ya nzambe lokola eza absence ya nzambe bibelobi na biso ete silence ya nzambe eza absence ya nzambe te alleluya tobeteli nzambe wana maboko lelo tozoye na likambo na ngai nabondeli papa naleli mingi nalembi yesu telema kata likambo na ngai yesu telema pesa solution na likambo na ngai nazongi lobi wana na ye lisusu papa telema kata likambo na ngai yesu telema pesa solution na likambo na ngai adefoi tolembaka adefoi toperdaka assurance tokoma otuna eske likambo nzambe osala lisusu soki otali eta na yo otali likambo yango olobi mpe likambo namoni diresi basusu te namoni likambo oyo ekosalama lisusu te or nzambe wana aza capable akoki kosala lelo akoki kosala lobi nzambe wana asalaka na bafaso ebele nzambe wana arepondaka na balolenge ebele kasi biso bato toyebela nzambe ka na lolenge moko alleluya
tolingi la kosengi nzambe lelo kaka lelo nzambe apesa yo nde bakamokili balobi ete buka lelo lamba lelo toza na patience te liboso ya nzambe toza na patience te liboso ya maloba na nzambe toza na patience te kozela nini nzambe wana kosala kati na biso alleluya ezosenga na biso efo tocultive patience tocultive patience apres nzambe wana ayebaka korépondre biso na babesoin na biso tocultive patience enfin nzambe wana ayebaka kopesa biso na bosenga na biso c'est manque ya patience yango tozwa oyo ifale pa ozwa yango parce que oza trop pressé alleluya po mutu so oza ya patience te c'est que so na osenga mutu akabelanga $100 nasengi nalembi ubia promettre ngai nalembi kozela sa wana so mutu mwana musu abenga esinga bidio yakoluka nini esinga bite na yaka nazelaka defo mutu wana intel kwa abaki apesanga $100 donc mutu pa kopropose lo mo bele musu po apesa oka $20 mais oza facile oza na facilité ya koselâche ya kokende pa mutu wana mpo ozwa eloko oyo eza ya moke mpo anini parce que ozangi patience so oza na patience opersevere na nzela na yo po yebi ete na nzela wana okoyeba kozwa solution na opersevere na nzela na nga parce que na nzela wana nayebi ete likambo nga na oluka na kozwa yango tozala lokola mwasi oyo ayebaki kopersevere biso toza na persévérance te bible etalisi biso ete ntango molai dire ya mwasi oyo abanda ekoya toyebi yango te etalisi biso dire te elobi na biso ntango te kasi eyebisi biso kaka ke mwasi oyo ayebaki kopersevere toujours bible ezosenga na biso ete toyeba kopersevere toyeba kopersevere en fait toyeba kozwa solution na makambo na biso toyeba kopersevere parce que persévérance ezoproduit bafruit oyo eza digne de la repentance manque ya persévérance yango wana lelo tozwa oyo tozwaka te yango wana lelo tozwa oyo ezalaki ya yo te ozwa eloko moko ya ntango moke bisengo moko ya ntango moke okomi oregrete olobi eloko wana ezalaki ya ngai c'est parce que na persévéraki te c'est parce que nazelaki te yango wana na perdaki yango so mposa motu oloba ya verité te okomi kotripote témoignage mpona koloba yango lolenge mosusu mpo pesa tort na motu mosusu c'est parce que ozali na patience te alleluya bible elobi ete lolenge moko yesu masi akokata likambo na biso parce que mwasi oyo juge wana ayebaki kokata likambo na ye soki mwasi azalaki na confiance ya juge combien de fois biso bato tokoyeba kozala na confiance ya nzambe combien de fois biso bato tokoyeba kotikala ferme liboso na nzambe combien de fois biso bato ifo toyeba kotikala intègre liboso na nzambe mais tozoyeba kozala na patience te tozoyeba kotelema liboso na nzambe te ntango nyonso tozoyeba kobungisa oyo ezali ya solo patience oyo ezali ya solo komekama so komekama moke ye osede okweyisami ose retrouve osokoma ye na se otelemi lisusu okomi olingi ose repentir or na ntango ose repentir yebake benediction ezalaki mpo na yo ntango nzambe ayaki mpo apesa yo akuti mutu mosusu eke na maboko ya mutu mosusu alleluya kasi soki otelemi juste otelemi na porte na yo nayebi ete ntango nzambe akoya mpo atelema asala justice mpo atelema apesa solution na likambo na yo ntango nzambe wana kokuta yo akoyeba akosala yo justice alia biloko ya mokili ebele tobungisi ya solo kondima akoza babien materiel ebele tobungisi kondima likolo ya mbongo ebele tobungisi kondima likolo ya moninga alata liputa super nga nalati nanu te ifo naluka lolenge nini nakosala po ete nazwa yango yango toluka lolenge okozwa eloko moninga azalaki nango talingo oza na kapasité ozwa yango te ememo na nzela oyo eza le contrat nzela nzambe alleluya eske ntango mwana moto akoya akokuta kondima kati na biso ebele patience ezosila tozobungisa patience likolo ya biloko ya mike
tozobungisa patience likolo ya biloko ya mike okuta mwana mwasi jeune fille osala mobulu de chaque chose à son temps. Ce qui t'a le zangai, yeba ke lobi peta na yokoya. Ce qui t'a le bezaki ya yo, yeba ke lobi okune kozala pe ya moninga mosusu. Mais to yebate lo lenge ni akozalela. Tozo yebate lo lenge ni akotambola. Tozo bungisa konzima likola biloko ya mikie. Oya sena moi oyo atika kokende pa juge oyo na banja alingaki azwa solution te bibelo biete mwasi arumelaki akendaka lelo azongaka lobi akeye azongi lobi okuna akeye azongi azalaki mpe moto azalaki na mai na makila lokola nga na yo akokai mpe kolemba po ete avanda akokai mpe kolemba aloba ete nalembi nakende koluka ta mutu mosusu asala justice mais bibelo biete mwasi atelemaki azalaki ferme mwasi atelemaki ayebaki kotelema toujours na position na ye ayebaki ete lelo ata juge oyo akati likambo na ngai te kasi lobi nzambe na nga akosimba motema na ye akakata likambo na ngai poni likambo na yo nzambe wana akotarde mpe apesa solution na likambo na yo te namona na bible esika moko te nzambe alemba kopesa solution na makambo ya bato adefa likambo oyo eza moke koleka basolution nzambe apesa adefa likambo oyo eza moke koleka makambo oyo nzambe akata eza nzambe justice ya solo eza nzambe nde ayebaka kosala justice na likambo bibelobi ete na baproblème na biso na mikakatano na biso totalela nzambe anakopesa solution na likambo na yo alleluya poni tozokwesa kondima likola biloko ya mikie poni tozokwesa kondima tozobungisa kondima na biso lelo bungisi kondima lobi lisusu otelemi oyeba nzambe wana parce adefa bisika okenda oluka solution ozwi solution te nayebi ete eza bato mosusu balobi ete nga so nayeba nzambe nabondeli nzambe apesi nga te nga na bisika na nga mosusu nakendaka so kuna nazwi solution te naye kozongela nzambe alleluya ezosenga na biso todemere toujours ferme totika liboso ya présence ya nzambe nzambe wana aza juste nzambe wana aza juste mpe akoyeba kopesa solution na likambo na biso moto aza na foi ata moto yaningisi ye atalisi ye gravité likambo na ye abandi koyebisa alobi likambo no oyo antuka na ndimi te epesa solution nga nayebi motentel apesaka solution na likambo oyo abandi kotalisa yo akoyebiso mpe namema o place boye eza na ndeko na nga boye akutana na likambo oyo kasi ntango akendaki mpa moto wana eza nango kisi te balobaka bongo eza kisi te me ose retrouve okoti na kati ya likambo oyo okokasi okobima te c'est parce que ozangi foi moto aza na foi ata lelo amoni te akozongaka epa nzambe ayesi nzambe alobi papa jese ata lelo opesi nga te lobi okopesa ngai yesu nakobungisa kondima na ngai likolo ya biloko ya mokili te nayebi toza pouvoir ya beso ya bana bato lolenge nini biso totelemaka likambo nini oyo elelisaka yo likambo nini ezobungisa yo kondima kobala bibelo bete na lola tokota na mabala te
nalola tokota na bana te, nalola tokota na bozwi te, eza biloko tozwa yango na se oyo c'est parce que toza na bomoi toza na droit kozwa yango, kasi nalola toke maboko pamba misala na yo osalaki na se na moi oyo nde yango okomemela yango Nzambe. Kasi tobungisa kondima likola biloko oyo ya mokie yango tobungisela yango kondima likola biloko oyo eza vaine oyo eza vanité oyo ekoleka na se na moi oyo yango tobungisela yango kondima. Eske ntango mwana moto akoya akokuta kondima ya solo na kati na bomoi na biso? Eske akokuta kondima ya solo na kati na mitema na biso? Adefa tosi tobungisa kondima etikalaka formalité. Moko si otie point otali olobi maladi nanga oyo mutu entel akufa nango baesenga maladi nanga oyo entel kuna akufa nango baesenga likambo nanga oyo ekotikala kozwa solution te. C'est parce que bato bameka batikala kozwa jamais solution. Moto oyo aza na kondima akotikala koloba biloko wana jamais. Ata na yoki basi koloba mpona nga na otikala loba ngo te parce que na ete Nzambe na nga aza capable ya osala. Ata na ngonga suka Nzambe ana osala nga parce que j'ai la foi. Boni tobungisa kondima likola biloko ya moke biloko eza vanité biloko lobi ekokende bibelobi etakwasera un homme de gagner toute la terre po ete lobi abungisa kondima na ye abungisa vie éternelle. Eloko nini oyo obungisa oyo ebungisele yo kondima? Eloko nini oyo obungisa oyo omonaki lelo ekomi impossible lelo likambo ekomi impossible te na okokasi kozwa te ebungisele yo kondima? Esa dente esala soni te toye église na force ete Nzambe wana aza capable ya kosalela biso ete Nzambe wana ata lelo namoni te ata lelo nazwi ya kolia te ata lelo nazangi eloko ya kolata lobi Nzambe wana aza capable ya kosalela nga. Alleluya. Kondima na biso tomatisa yango afe ntango Nzambe akoya akuta kondima na kati ya mitema na biso. Tomatisa kondima afe ntango le fils de l'homme akoya akuta lisusu kondima oyo elendisama kondima oyo ezotambola na babonnes œuvres kondima oyo ezotambola elongo na misala. Kasi kondima oyo ezangi misala eza pamba. Kondima oyo ezangi misala eza kondima oyo ezangi foi oyo eza incapable ya kondima ete Nzambe lelo asaleli ngai lobi mpako ekosalela moto mosusu. So Nzambe aosala moto mosusu place ovandi motema no evimba okomoluka bastratégie nini ya koluka ya kosala ota na yo mpe ezali. Alleluya. Esenge na biso tozala na kondima tozala baso balendi baso bandimisami baso batelemi lolenge bibelobi ete moto aza na kondima atelemi lokola moto atelemi mpe nzete etelemi pembe na mai. Bibelobi ete ata mbula ata elanga nzete wana ekoyeba kokauka te. Toyeba kotelema tozala makasi totelema lokola bato batelemi pembe na mai. Enfin na badifficulté enfin na baproblème nyonso tokoyeba koresir mpe kolonga. Alleluya. Totelema telemisa kondima na yo obandi korealize présence ya Nzambe. Tala kondima na yo liboso na Nzambe. Kondima na yo eza lolenge nini? Face à problème okutana nango, face à problème ezodérange vi na yo, face à problème ezodérange bomoi na yo, lolenge nini kondima na yo ezali? Est-ce que olebi to ozotelema kaka liboso na Nzambe? Est-ce que kondima na etikali formalité to kondima ya solo ya moto oyo aza na assurance ete Nzambe wana lobi akosalela ngai ata Nzambe wana lelo asaleli nga te Nzambe wana lobi akosalela ngai? Lelo tokoma
tokoma otala baninga ya génération soki olobi likambo otali olobi baninga ya génération na ngai nyonso babala ngai nao nabali te esukisi yo motema omoni mpo na yo oza limite so otali baninga ya génération na yo olobi baninga ya génération na ngai nyonso basi babonga ngai nabongi te omoni lokola mpo na yo esuki so otali baninga ya génération na yo olobi ete baninga ya génération na ngai nyonso babota ngai naboti nanu te omoni mpo na yo vi esuki nalingi nayebiso na pokwa lelo vi esukaka te vi esukaka te bible elobi ete il y a eu encore de l'espérance pour ceux qui vivent yo moto oza na bomoi zala esusu na espoir mpo ete lelo te lobi te nzambe akoki kovisite yo na lolenge oyo okanaki te nalingi napesa témoignage moko eza ya koko na nga tata mwasi ya mama na nga tata mwasi ya mama na nga nakoli abali aboti bana lara aboti boye aye kodivorce lara adivorce lisusu tata mwasi ya mama na nga nakomaki deja mokolo na age ya 50 ans baye kobala ye bapese ye dot normal bake babale na civil ake mpe asali mariage religieux oyo lia mosusu bana ne oyo abotaki bazalaki na angene basalaki yango te akokaki mpe koperdre espoir atali alobi na age ya 50 ans esimba te naza deja na ménopause na obota lisusu te eloko nini nakoki kosala ya malonga mais tellement azalaki na espoir azalaka kati neso avandi alobi ngai na obala lisusu kanye babi mama yoki tosokoli kokomi na bakoko ebele oki ebalela esundeli me koko na biso ya moko abalaka ezalaka likambo ya okambo mariage ya solo ya lokuta te ko mpona nini biso tozolimite mpi mpona nini tozolimite nzambe tosi toperdre espoir tosi tobungisi kondima kondima ya biso tosi tobwaki yango oyo moto mokili akoki kosala te ya kopesa nyonso oyo moto akoki kopesa te ya kozongisa espoir esika oyo espoir eza te ya kozongisa makasi esika olembaki alleluya torealize présence ya nzambe banda kozongisa makanisi nepai ya nzambe banda kotala nini oyo obungisaki banda kotala nini oyo perdra espoir banda kotala bisika nini omonaki lisusu ete ekosimba te nini badokter baloba na yo nini bato baloba na yo na likambo na yo wana balobi ete likambo wana ezwaka solution te balobi no ete likambo oyo lolenge ekomi boye esili ekosimba lisusu te yo mpo ozwi makanisi na yo nyonso otie na likambo wana obungisi kondima tozozongisa makanisi epai ya nzambe tobandi kosenga mwana nzambe ekita na bomoi na biso mwana nzambe ekita na bavi na biso koyebisa nzambe ete papa kitisa mwana oyo na bomoi na biso toyebaki kobungisa elike na biso epai na yo tomonaki ete nyonso esu papa nasengi mwana na yo éternel de désarme mosusu nkolo na ngai papa na implore grâce na yo oza nzambe obongani te na kombo na yesu masiya na kombo na mokolo mokonzi mobikisi na biso tosengi molimo santu na nzambe molimo apesaka makasi molimo arapelaka moto molimo otango moto akomaka na suka molimo otango moto amonaka ete aza abandone aza abati molimo na nzambe eyendaka kopesa makasi tobandi kosenga molimo santu ya nzambe apesa biso makasi bisiko tokomaki na suka tobondeli na kombo na kristu yesu papa nasengi molimo na yo papa molimo na nkolo yesu masiya afortifie bomoi na ngai molimo na koyeba kopesa biso makasi papa yango nasengi molimo santu na yo yesu ase revele ase manifeste na mwana na yo moko na moko yesu nasengi molimo na éternel de désarme ayeba kotalisa biso ete ntango nyonso eyokotika biso te ntango nyonso eyokozala na biso quel que soit les problèmes quel que soit les cas quel que soit badifficulté tokuta nango na vie molimo na yo azala permanent kati na bomoi na biso oza nzambe obongani te molimo na yo ntango nyonso lea tozoluka kobungisa kondima molimo na yo papa apesa biso makasi en fait toyeba kopersévérer en fait toyeba koprogresse toujours
na nzela ya yo oza nzambe obongwani te toi que le Dieu qui vit des siècles de siècles na kombo na okolobikisa biso toke kosenga na nzambe ayeba kosala justice ya bomoi na biso senga justice na likambo nyonso oyo ezopimisa yo likambo nyonso oyo omoni ke eza impossible okoki kozela yango solution te oyo omoni ke okoki lisusu tokomi obatie okomi na suka toke kosenga justice na nzambe tobondeli na kombo na Yesu Masiya papa tosengi justice na yo oza nzambe obongwani te papa toye kosenga justice na yo na pokwa lelo Yesu papa yo limonisa mpo misalisa kati na bamwana biso Yesu papa telema yosala justice papa telema yosala justice tolingi oyebaki kosalela vefe oyo nkolo na ngai libelobi ete yebaki kokende pa juge oyo mpona kosenga justice Yesu mpe juge oyo nkolo atelemaki asalaki justice na bomoi na ye papa biso mpe toyepai na yo nkolo toye kosenga ete Yesu yoyeba kosenga nyonso kokutai yango na vi Yesu na makambo nyonso ezolelisa bomoi na biso na makambo nyonso ezokifisa bomoi na biso Yesu tosengi na nzambe apesa biso kondima loba na nzambe ete apesa yo kondima na baproblème na yo nyonso nzambe apesa yo kondima kondima esimbami epai na ye kondima elembaka te kondima elashaka te toke kosenga kondima epai na nzambe tobonde na kombo na Kristu Jésus papa tosengi kondima ya solo oza nzambe obongwani te kondima edeplasaka bamontagne kondima edeplasaka bavent kondima edeplasaka baouragan Yesu papa tosengi kondima epai na yo Yesu papa pesa biso kondima pesa biso kondima etenenge des armées afin ntango yo kozonga okuta biso na kondima Yesu papa tosengi kondima epai na yo Seigneur papa tosengi kondima kouta epai na yo Seigneur notre Dieu de gloire papa tosengi etopesa biso kondima toi que le Dieu qui vit des siècles de siècles na kombo na Yesu Masiya oh namona yo Yesu namona yo oh nabila yo Yesu nabila yo Yesu nabila yo namoni pokwa ya lelo na kobangata Hallelujah.
totiki ya solo moma na biso ya offrande na sa loboko la nzambe loba ya nzambe etapambola offrande na yo tobondeli na kombo na Yesu Masiya. Papa ya solo natiki moma oyo ya offrande na sa loboko na yo Yesu tika ete omimonisa mpe omitalisa Éternel des armées yeba kopambola mutu nyonso oyo ayekati na oyo esika oyo ayebi koya na offrande na ye Seigneur notre Dieu de gloire.